te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vomu Television, etando ya bolamusi baindo na pongi, etando ya bwania mpe mayele ya baindo, etando ya bonsomi, etando ya yambo ya baindo. Matondo mingi na bino baye bopesaka biso ntango mpe ngonga butu moi ya kolandaka emission na bino mokolo mwa lelo na nzela ya chaîne na bino Vomu Television oyo ekoyaka okati ya mabota na bino na ntina se moko ya kotangisaka bino manaka kolandela bongo calendrier africain oyo ezali bongo bokoko na biso baindu. Nde wana bino baye bozali kolanda biso awa na kati ya République démocratique du Congo mpe bino baye bozali kolanda biso libanda ya mboka, totombeli na bino mpenza boyei bolamu mpe bongo bolandi bolamu ya emission na bino mokolo mwa lelo. Lokola toyaka bongo kotanga mpona koyeba manaka na biso baindo, tosimba babuku, tosimba bikomeli mpo toyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa konso, konso mwa mitano na sanza na biso ya sika oyo tokotaki sanza ya sambo na bopemi na biso sika oyo bopemi ya mibale mobu monkama na 32 mpe na eleko na biso ya mibale oyo ezali bongo eleko ya kianzu kolandela bongo manaka na biso bayindo. Soki tokobalisa yango na manaka ya bapaya, mokolo mwa lelo ezali bongo lundi le 15 mars 2021. Tokobalisaka yango na manaka bapaya pamba te bososoli ya malonga ekokaka bongo kozala. Lokola tozali naino na kati ya eleko ya transition, tokosalela manaka ya bapaya, tokosalela mpe ya biso, yango tokobalisaka yango. Kasi soki ngonga mpe ntango epesameli bino to bino bozwi maîtrise ya manaka na biso, ntina te ya kokumbela bino lisusu bongo manaka ya bapaya. Tala lolenge nini tosangisaka bongo lisusu manaka ya biso na manaka ya bapaya. Esengi toyeba nini mokolo mwa lelo ya le 15 mars. Le 15 mars ya mobu mobimba ezalaka bongo journée internationale contre la brutalité policière. Esengi toyeba ete mokumba nini oyo bapolisier boza nango na kati ya mokili. Bino bamapinga bozali bankengi to bongo babateli ya population na biloko na ye. Kasi soki mokolo ya lelo ezali totelemeli bongo brutalité oyo bozalaka nango envers population to brutalité oyo bosalaka envers biso, seke toyebi mokumba na biso te ezalaka bongo nini. Policier azali bongo moto oyo akobatela nkangu na biebia ye, kasi bino bozalaka wana te mpona kobatela biso, kasi bozalaka wana mingi mpona kobebisa kuta mosusu makanisi mpe kobundisa kosala mabe. Ezali ntango mosusu toyebaka mokumba na biso te. Tala mokolo mwa lelo maye manso bino bosalaka na banzela, maye manso bino bosalaka na bisika nyonso bozalaka, boyeba ete population azali bilanga te, kasi population azali nde bana na bino oyo esengi bino bobatela na babien na bango. Salela mosala na yo na lolenge oyo yango elongobani, ekozala mpenza malamu. Nde mokolo mwa lelo to ezali mokolo oyo totelemelaka contre brutalité bozalaka na yango envers population. Kasi tokosukaka wana te, biso na bino se na kopesaka bino manaka ya mokolo mpe bongo kopesaka bino ba événement du jour lokola oyo toyuti kotalisa bino. Tokotombela mpe lisusu bambotama elamu na baebanso babotami bongo mokolo mwa lelo. Tozali na kati ya sanza na biso ya misato, sanza ya mbotama ya babikisi. Yambo toleka na be babotami mokolo mwa lelo, mpo nini te tosepela mpe tokembela lisusu kaka mbotama elamu ya babikisi na biso, mpo ete sanza oyo ezali kaka spécial mbotama mpo na biso bayindo en général, mpe biso baye toyebi Mfumu Kimbangu mpe Mfumu Nesongi ya nzela na kati ya religion africaine, totomela na bango mbotama elamu. Tosepela elongo na bandeko na biso ya régie. Mbutu keno mbote imfumu. Soki bato na mokili babungisi bomoto bwa bango, bakokoma bawumbu te bakozanga lokumu ya bomoto. Po te babike kosengela mobikisi na bango ye moko abotama lokola na bayindo. Tobungisaki bomoto na bizaleli na biso, yango esengaki mokolo ya libwa sanza ya misato na mobu nkoto yoko kama mwambe na 47, mobikisi na biso abotama. Matondo mingi nde wana tokimi lisusu mbangu na kotombela bongo mbotama elamu epai ya nengwa na biso oyo azali bongo mokambi ya molongo ya bana nengwa mafuta na kimvuka bolingo ya mfumu kimbangu nengwa kimbi mbungu bisika bozali totombeli bino bambotama elamu nengwa kimia mfumu kimbangu na sanza na bango bobotama ebakisela bino mikolo ebele na kati ya bomoi na ntina ete bokokisa maye oyo bosilaki bongo koya na yango na mokili mpo na bino mpe lisusu tosepela elongo na bino. Matondo mingi bandeko balandi ya Vamu Television, toli kokoba kaka kosepela bambotama ya baye babotaki bongo mokolo mwa lelo nde na boyike lisusu totombeli na bino banso bambotama elamu bino banso bobotama bongo na sanza ya babikisi yango tobengisaki bino boya ebele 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 pamba te na sanza oyo tozali bongo na promotion biso baye tofutaka bongo eh, montant oyo tofutaka kasi na sanza oyo bayebisaki biso ekitaki a moitié boya bino bayebi bokotombela bongo ne esongi ya nzila bambotama elamu boleka na siège ya vomu télévision mpona kosala video to mpe kosala yango na telefone botindi na niveau ya whatsapp na banimero ezali affiche na etando wana tokotombela bongo mokonzi na biso bambotama elamu ezali mpenza esengo tosepelisa bango mpamba te twali kaka se na mokonzi moko na esongi ya nzela azali molakisi nzela mpo na biso bayeba matono mingi na bino bandeko balandi solo manaka na biso ebendi suka yambo ya biso na bino kokabwana tokotala nano na nsima kuna na regie nini oyo babongiseli biso lokola video du jour ya mokolo mwa lelo tolanda video oyo na bokebi biso na bino tokutani na nsima na yango Tolanda. Ya Kipavita alobi mwana oyo akoya kozipola maye mabombama. Sikoyo baza kobenga molimo ya Kimbangu aya kobikisa mwana oyo alali pongi. Bango bandimi te akufi me alali. Kimbangu yaka kolamusa mwa mwana. Kanongo te. Kanongo te. Kanongo te. Tokokende malembe place. Bana oyo bazalaki kobotama bongo mpe abotami akufi bongo molimo babelela molimo mfumu kimbangu eya kolamusa liteya nini eza wana liteya ezali simple Moto moyindo lokola okufaki, oyo akoya kozongisa yo na bomoi, nkombo na ye, nkombo na ye, ye nde akoya kozongisa yo na bomoi. Mibongisaka li libela kalongo te. Na mokili mobimba esalema ngambo nini ya bongo? Matondo mingi bandeko balanda Vomu Television ya solo touti kolanda oyo ezali lokola video du jour oyo totielaki bino mpona mokolo mwa lelo. Bomomesano tomesani koloba ete na ntango nyonso toali kotala eloko tolukaka kozwa ya motuya nini ebimi na kati ya mai oyo totali to na mai oyo toyoki mpo ekumbela biso lisusu mayele bososoli mpe bwanya na kati ya bomoi na biso. Tozongiseli bino matondo mingi bandeko balandi mpe totombe lisusu bambotama elamu bokomi bosepeli bambotama elamu na bavutuka mobimba na kati ya religion africaine kuna totombeli bongo lisusu bosepeli mbotama elamu epai ya tata kialandani elongo na ningwa makasi tika ete libota na bino bokoba na kosepela lisusu mbotama elamu ya babikisi na biso Tozongisi matondo equipe technique ya Vomu Television baye basungaki biso tokomela bino kitoko liboso ya bandako. Tozalaki na tata Mbala na nsima ya kamera, tozalaki bongo na tata Pero Kwankombe, tozalaki na tata Kuba elongo na Nengo Asenga Lukifimpa. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya tata Mokeli ekoka koyingela lisusu okati ya mabota na bino. Mpo na biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Konso elamu na mabota na bino. Ebele bayebi te uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te.